Salut. Salut, salut. Salut mba Facebook. Boni bino ba papa. Boza malamu. Lelo nga na ye likambo toloba tosolola ngo mpenza eh. Nzala na bongama na bi. Lelo nga na ye likambo moko eza awa, eza likambo ya WhatsApp. Bino ba papa bolobi ou la sirène biso WhatsApp topesi ba numero tozokota te na WhatsApp. Nga na enregistre ba numero bokota. Bokota bomona ba oyo nyonso bapesa ba numero bokota bomona ke soki neti par exemple nalobi lelo émission eza na WhatsApp bino nyonso bokoti tosala ba position na ndenge basibana Ba position eza ebele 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 ebele. Nga moko nazolakisa nakolongola bilamba nyonso na bandi position ya osi ba semaine passée ou semaine passée ezalaki ezalaki soki verticale nalakisaki bango bazalaki basepele nango makasi basepele nango makasi kitoko mingi basepeli bango nde nini basala position verticale Nga mo nalakisaki nalakisi ba papa feti bafungoli miso baomona yango e eh, mais nasire yo nde ozalaka nde boye mama ebongo obombela biso bapapa facebook bao baofuta nga bambonga na bi te naosala yango benevolant Mawe ba papa Facebook bino bongo na nga. Papa Facebook naosala bino benevolant eza ya kofuta te. Donc naolakisa bango baomona ndire misu ondire baza na lola me baokamwa WhatsApp la sira alongoli nyonso ndenge babotanga. Ba papa Facebook baomona nyonso sauf rien nga mona bandi donc ko pas de soni. Naolakisa ba papa ndenge basibanaka ba position nga mo naosibana ba papa baokamwa nga whatsapp eza nde somo te donc bosabone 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 kala mingi te tokóma na youtube Kala mingi te tokoma na YouTube na ofungola chaîne na YouTube TV bo s'abonner bo s'abonner bo s'abonner donc na otia bino communiquer ntango chaîne na YouTube efungwama donc boza ba abonner ba abonner ba abonner ebele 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 mais WhatsApp ka to continuer kaka po YouTube eza ba émission na biso tobanda osala mais WhatsApp eza kaka chaque semaine naosala ba position nga mona nazala naza nalongoli bilamba nyonso naolakisa bino position ya sika naosala makambo nyonso bino bozotala bapapa fesi baosepela merci la sika boye biso toyoka donc elenge ezanga lipasa somo trop baomona nje baza na paradis bopesa banimero toka na kobala bino bapublikation bokatisi nga baje eza makambo ya solo groupe eza groupe la sera na whatsapp ezali ok bizu bizu bapapa nalingaka bino mingi bye bye.